mosusu te na kolanda bobelisi nzela na yo nani alakisanga nzela ya solo bobele yo la vie la vérité le chemin mosusu te se yo Yesu nzela oyo ekosaka te se nzela na yo bayebatalelaka yo bayokisa masoni te papa ya borfelin bana bitike mosungi ya baveuve mobikisi oyo asekolanga ye liboso ya banguna nanga alongolanga na maboko ya baini banga. C'est avec assurance na koyemba. Ça fait une semaine même les bandes na okobimata. Donc na ekana katanda ko ba fièvre donc grippe moko de konanga grippe oyo kolobateka ka yo moko na moni ngo eza presque kisasa mobimbe. Même ngande konone na zana zobela no kikanda bazotindra ngalo bana mboka oyo zo mona ba fête tetinda mbongo. Est-ce que fête yaka na mbongo? Bembongo baluka ngamoko santé za bien tekena lukila mbongo kwa. Yo ba bengi yote po balo banotinda. Ayebina zobela ba bengi na mbongo no zongo. Yo ba yebitina mbongo ke zobela. Bino ne mopanza ka sango malade penza. Na mboka kaka na zobela. Oyo moto yo ka sango ako balwa ndengeni. Ngalo bakate nini su? Te. Problème de respiration naza de nazala respiration et nous allons y passer des fois. Sala kioko. Oyebi kioko no otokisi baba makasa ozwi vunga ofiniki. Mais suko moni butu na vandi boye ka ko finika ki. Suki na sala yango tende na ebite so na zandere nini. Bongo ngai moko pe. Nga na beli na ndenge moko désordre santé za kitoko te ngabi ati ozolo baka yozo ya tendenge ninga santé za malamu te mais pourtant bisino zo bela papa. Oye pe papa zo benga awu se bato bondenge ni. Nga pe na comprendre te. Depuis à l'obagi ti siko boya zo. Nda yo changer te. Boniko. Ovike na luka mbunga place chake na omona nanga. Tika bagie. Mbongo ebunga ndenge ni. Boni boyoko. Na luka nazo mona te. Emonana. Oya olianga lero yo. Boni. Bon nuko ebisio te. Ko fela magazo azo benga ka benga na zote za bien te ya bengela ngendelika. Siko bino bali bopo na za mukolo. Ngai. Mama leki yuko mukolo banda mukoni. Te menazo tuna mbongo ngo ewuti wapi? Kasi mungu basi ndai na poto te. Basi na poto gesho mutangende ko zwango. So baba itoka bola muke biso nyoso to. So parla na bino mibali. Atena lo combien? Mama leki po nyoza. Kasi poto ko kambola to yeba to zo. Na lobby o monde ngo yozo zo bondi bati nyoso bazi. Donc mutali zuko leka muninga azate. Do yemo mutatini bongo ya Serge. Asa comment qui déjà que un tel ozo boina bobona. Bino ko binde bose bele po boza ba. Ye Serge atindi mbongo akomi. Akobenga ngai taib sangai que na tindi. Te yebino mbele yango yo. Kasi ndinga tindeli te. Ah bon? Non ko so boche te menga na la semaine de to solaki na WhatsApp ne ba message juste na comment. Te mete ngai kaka na bona kamwe. D'habitude Serge akobenga ngai aibisa ngai mais bon. Yo ebise ko zobela. C'est moi boy ko chambo na kombo na koloke no tambola. Yango cheki mo na kombo na nga. Merci beaucoup. Kutu mutageno ka tsirango za ku gesho. Gesho mutageno zo. Surtout moi na ngani na zuni ngalo ko ngaza mukolo ndani banyu ko kabwa batyo muna mutoza par na pour tout ce moyen ka ko feta. Ebi ko tolinga ka tinda te. Mais asali on ka po moni ke toza na place a ozuela te. Merci beaucoup. Nzambe apambola ye. Apesa ye mingi koleka. Kasi fallu ça déjà échanger. Te pesa ka mona osala na zolo senga. Tout le monde va l'appeler yo. Vraiment, n'a pas compris. Tu vas dans la monnaie, tu veux l'appeler chocolat qui va tout le monde. Allô? Allô, Apo. Code d'ango ezwe makolo? Allô, code d'ango ezwe makolo? Apesa. Yaya, bonjour, bonjour, tu as makambo ya code. Na bengi pona makambo code. Hein? Mais ça déjà téléphone est là dans zozo.
déjà ma numéro. Non, papa, mais c'est fait déjà. Tu peux envoyer dans le pour osali na komba nani? Naomi peut aller chercher de l'argent. Natuni yo na Naomi ezalaka nini? Batieli yo déjà. Mbongo eza ya ngai to eza ya na soko ngotindela tindela ye. Batieli yo déjà. Là, c'est connecté, t'es maman. Apo ozokabo ya famille hein? Bambongo nete mutekoli nga na kolinga moko. Yo mutekoli na mbongo na nga? Je m'en tape. Mais qu'est-ce qu'on connecté avec ce toast toi? Ozaka so basengi mwa mbongo, il faut bilongi na biso ekota na bagence te. Naomi, c'est ta fille. Naomi, c'est ta fille. Papa, c'est ma jeune sœur. Oh. Elle va aller chercher. Bakar tu as toujours un moko ti. Eza ya kala na ici. Maman, oteli maman na combien? Nga otenga combien? Papa, la petite 500, on partage pour baler pour ça. Combien? 500. Okocha moi chapeau moko likolo te. Yo pe. Moi 500 ba pe c'est sous ça yo moko. Nga emoloido yo bozolinga nini ebomanga? Merci, on a mon message. Nazwi kutu rendez-vous na médecin traditionnel moko albi pona bakisi aosenga $137. Comme ça na sali lango. Ouais, yo c'est la bakisi yango. On a par rapport au programme prévu. On a improvisé, c'est comme ça pour la santé. On va remettre ça en ordre prochainement, papa. Prochainement, santé prochainement. Tala so na kufi beaucoup tana kata cercueil na kata cercueil na lobisa mutu te. Mbongo lobi ba pesa ba Naomi wana malamu papa azwa baba kisa ba soigner papa. Yo yebse prochainement santé na prochainement. Apo. Papa tolalite. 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 Tolalite butu mobimba. Kosu mutu passe. Lokolezo kangamae. Sikoyo. Désolé baby. Tozwa. Yeah, no, ozwa. Yo. Mbongo ozwa te ozala prochainement. Abitika pesa ngo papa. Ngani mna na compte. Yo, mto botai. Ngani mna na compte. Kasi ezo ati bamba net bango lokola mutu azoke ne nani? Oke na ministère. Atini na identité na nga. Mama ya kolongwa. Ya kolongwa. Yana biso. Obino bolali ya yo beli. Sia 500 ndeo bapala bando beng totia ba credit. Nde totia ba credit. Ayite ke 500 ngo. Matinde banda kala. Bino mamunyo suzara. Kende na ozo sala Sala ni kasi. yo beli wapi? Yo beli wapi? Tovandi no yo la lité wapi? Ozolingo compliqué pour Yo la la. l'air. Mwana ngo ya yo. Na 3h monenga. Mwana ngo ya yo. Na 3h monenga. Ata 3h. Azoli ambonga mwana. Na 2h monenga. Na 2h monenga. Na 2h monenga. Oh. Mais tellement que nous avons bon lieu de faire kolobaka Naomi. eza nango teke libuka yo réunion ya famille so ndenge eza nango bongo te ndenge kaka tosoma moke par rapport à ndenge ya Serge abengaki ndenge ka basituation bafeti ndenge ezalaka. Comment il va déjà? Aza na ye bien, aza très bien. Aza bien. Abengaki atindaki mbongo. Atiaki na nkombo ya gesho keso moto akende ozwa yango. Okanga naza mokolo. Pour la fête. Pour la fête. Vraiment ça biso bien makasi. Nga kuna azali na idée kuteke ya Serge otinda mbongo. Idée wana pende ezalaki te. Donc gesho ayebisi nga oyo ya Serge abengi ta kode yango. Na sepeli nga bi ya Serge ana biso akanisa biso ka mikolo donc espoir ezate. Maman ya tindi mbongo. Ba famille ben a fait dernier walili na psina pesa déjà noko na yele ngolo ba. Sele lo ba. Ah le bébé na kati. C'était pas tout ça si ça. Ah le ba yo pas. Ah le est-ce que je parle lui m'avait été bien. T'es pas mon dia pelé côté par la bino. Est-ce qu'on peut avancer? Moi j'ai d'autres choses. Bon, toi avance, toi va dans le bureau, la tour est allée à toi. Il est préférable que tu t'assoies ici. Et là on a l'ingénieur on surtout toi n'a que kuna. Tu es un bon pour tout. Non ça va. Tout ça boy, tout ça pardon mbongo oyo Il y aura pas de reste. Tozoka bola mbongo. Ni bino bozala ka ba discuter zanga mtema ko. Kicho tika na nuko. Na bandi calme. Mama leki na noko basi bazaki ya bango ngapi na sala ngolaki par nanga atindaki mutu na mutu $50 $50 $50 donc mutu aleki munenga azate
atinde biso nyonso tu ndenge moko do bino 4 nde bomisolaki na te ya bino yango yeso on peut genga transport na nozombo na agence apisenga te mais na sali ekosala eloko te osali toza famille osala eloko te toza famille Est-ce qu'on peut ça? donc Fais ça. D'accord, yoka bola Pierrot. Décor ni décor makama décor eza beto aza bana ti bo batindi ete Maria pe batindi décor batindi te Maria batindi te ba bike bisa baza bana biso to kifika bango te Ani. Benga na pasana ile bloga mindele. Benga na no apoti. Ngolela ngo banda akina kiti siko. Oui. Ngolela. Ngolela kwita porte. Bonjour maman, bonjour. Papa. Bonjour. Grâce, hein? Grâce. Vanda. Merci maman. Comment on a grâce? Vous allez bien? Délé. Ouais, ça va? Mobali soko boti mwana mobali basi kaka mtu. Mwana mobali yango balo babi mwana mobali. Mengo abala ya mwana mobali na ba voisin. Mama grâce à Zamba. Ta mwana mosone ngala titale banda na lokolo. Apo. Apo. Nani? Mose apo. Ngamo sapo. Papa. Tala ta bino lelo. Ebite. Tala bana lokolo. Apo. Yozana poto. Tino sana Kishasa. Ozana lokal. Ngana lokal. Papa. Papa tu ya sana lokal. Ona po yeli obiloko lati lokwa mona poto. Te atinda ne kala. Aina. Atinda no carton. Te carton. Te nabi atinda kala. Bana to bana ba chance wana bazoko tambula tambula ko carton minene bino Non, ngate papa. Ngaza nanda. Papa, abenga bisenga na yana na kotala bino. Voilà. Non, et puis là on va bino visite. Oh mais Oza ekolo nini? C'est dérangé tenga ko tofu na sombela bino. Oza ekolo nini? Naza Mukongo. Mukongo ya. Oui, naza Mukongo, papa na ngaza Mumbata. Donc, je suis 100% Mukongo. Boumeli, obeta bambata mi. Bon, tout eli. Donc, tu peux la 10-10, tu peux si Maria, tu peux si na décor. Et ça, 50, pas juste 25. Non, qui oh, Pierrot. Balinga ni basa bata. Eza mwana bandi na ba noko. Allez, pardon. Tango bengi biso, eza poto solo là. Entre nous, ça pèse. Ziana ba non. Na baninga ba. Ya sa mwana. Biso to ba noko na yo. Respect faut ezala ba. So ba bengi yo na réunion te oyo zo kit na yo miteli pourquoi? Nani, d'accord. Tous biko ba solo là. Biko ba solo là. Eza ka bon solo là. Bon, ko chamona mana te. Obi poni le mo solo bi ona ndi. Yongo yeti de bazala. Icha vraiment. Te. Ko ko on peut noter pour ko. Yale ya. Tika non, to solo na to ba non to sama. Na tuna question mo. O na ebi ke zambongo ba fête. Ya mtatindi, ya mtatindi. Ya. Ya lo bate. Ya na biso. Bono bana leki. Ya Serge. Ya nanga. Ya biso. N'habite cousin son aussi ça. Vas-y, finis. Na tuna question bo. Ya tindi mbongo eye mutago songo zanani. Bon, n'habite na tuna question mo. Sans tout à l'heure, n'habite bo kombo ya Serge nan. Mwembo. OK. Ngeza wana. Pierrot Ndombasi, mwembo. Dans la bien sens ni. Wala kisaka. Bilo musunga bena ko telema na pe liboso na bi ngafo na salango. Yati ndablo musu et puis papa gesho. Ozomona. Si vous faites appel par maîtrise. Alors ça te ko ndiye yesiko nde. Akoma siko ndile. Mo ndete parce que nasiko ba. Tu vende makamba discussion on a. Tu vende photo kabola mbongo Pierrot. On a souvent tu kabola kabola. Pesa mono. Lola pa yera réunion. Pesa. Vende mono tout monde va ne faire. Ah, et ben na ma pesa mikolo poali. Papa. Pesa biloko yo ko Pierrot. Pourquoi yo le créer makamba? Laisse makambo ezate. Ya, tout ça qui sonne. Yo bonsoir. Oui, bonsoir. Bagnes pe bayaka. Mais on dit pas pesa, on te bat kabola 25. 50 là-bas, 25. Oui, comme ça tu vois c'est Serge que Pierrot boy ko zambon. Monte. Ya on a dit bon, et puis comment lui déjà reçoit te? Pour ça pas na base là-bas. Alors bien on prend la kanda. Donc, surtout comme en 2056. Yo a 50.
2056. 2100. Na Merci 2100. maman pour nous toka. Merci maman. Papa ma question à poser quand on comprend des thés. Nous sommes comme na Santa pause à l'asne. 200 ans. On a besoin de yebi sus. On a pause à ça kufa. Maman. Papa. Azamwana na biso ya mobali ya liboso. Ayebisa ngai. Ayebisa nga kaza ine de la famille. Ngai ndenge yo lobi bobala uzaba umela. Eza kotala ngo eza boli ya boli ngwa les sociaux. Te tolinga na réseaux sociaux te to tala bo fara fara. Yaza kana poto poto na wati. Ah, bon quand na Dubai. Pardon papa. Tala Dubai. Na Dubai. Te na Dubai te. To kutana saka ana Kinshasa. Poni ka foto ke kutana na Dubai musika makasi. Oyebi flat musika vanda. Ah, bisika komela souvent. Bozala na na flat. Oso la Malaysia ya. Ah. Oso la Malaysia ya po. Donc comment na bino de libala ko ba vandi ko ba umilia solo. Avana kana ina flat. Ah, avana. Tena biso ka yende na kasi ka passer ba journée na nga. Mama tukangai komeleza na problème te mais na moni yo obungi. Yo ngosombe la biso. Na mbongo na yote na mbongo ya po. Yote. Natali nzoto apona munene na mulai na moni yote. Mama bo libala za munene ya mulai. Libala ya bolingo. Asa question réponse ya mwana. Tena ndinga mabete papa. Eh bolimbisa sana pesa réponse. Ebi ba Kongo bataluzito. Eh mama. Eh bakate. Ba changer. Bakongo luzito bakufat. Papa. Atikala ba oya koloba. Nzamba ba mo. Bible kutelo biso mulindo. Mais fonde sika mokolo wi oso kenda kawa. OK suwa. Mama ngana yaki kana tala bino parce que après le baki na le quand même na tala bino. Nazotali na contre-plongée. To Tali na plongée na tali ya contre-plongée. Nga mona na déjà bino. Biso mona biso. Mona biso. Na ba photo et tout comme ça. Mais les autres n'a décidé que bino il faut aller voir les parents. To longola ba 10 to pesa bango to pesa na lipe. Pero solo banito solo bate. Non solo cousin, la cousin. Bona na ba nièce non. Tala pesa ka mo solo ba ngana ngana so yeba ko ngoso ka ba petite cousin mbala mo. Gesho yo ke change yo la 50. Nani cousin. Pesa d'accord. Yo mona ma gesho mwembo. Tika boye ko pardon. De gesho mwembo ma ke tika biloko. Yo mona kina umankai. Umanga mona kinyadi. Aya nanga. Singa famille bena. Dans la famille so acha mona comme nanga. Eza asa analyse makamba. Atini siko pone. Nabite ozarape motema mukuse gesho. Kama msupesa botaka mote. Tika naloba ko na. Ala motema mukuse. Na na ba cousin. Ah, Pierrot. Nala okena pe nongo kena ngai. Non. Gesho c'est non ma fête. Biso lego mema biso tu. Gesho. Bino maso ko kutani kasko na baina nga na 27. Donc ça va chiter na kitranzila. To kitano tsika. Pesa ko sambongo na yaina Pierrot. Non non. Oh, Pierrot, kamni na moi. Kando ezenga. Non, basato ba. Ina mola moi. Ane pena na obetela. Non. Accepter. Mais bande kato bana no chaque jour beta ngati. Ozobetaka ka mukolombo yebo kabola. Mutema bengwe kolika lelo bende. Kimia. Nani d'accord. Ngo yesa ja utina bambungu ebena si to papa na macheta wa. Mbongo mukeka bo bando bena babaki. 10 pesi décor. 10 boba pesi mariage comme ça. Bako beta Mamie toi. Tu me restitues l'argent. Je suis ton ami. Nani yoana motema ya changer biso. Ya Pierrot pour PC. Ah, tu as changé 23 na mbongo. On soit assez de ton pas du système pas. D'accord, yo c'est 50 non. 50 25. D'accord, comme ça yo beaucoup on va faire. Hein? Beaucoup pour 25 yo la mal. Comme ça donc yo changer aux 25 au yeli mara 25 au yeli d'accord 50. On habite na yana kutana bino. Mais maman na ndenga mabete okoki na apote. Ah, tikaina. Olebi nini mbona fanya foto? Apo aza munene mingi. Ah. Yo ndenge oza moke boye omati mwanda mpola ti talon. Olati talon. Ozotale na soni. Mama, kwani ozoya na bitumba me oyebi déjà na biloko biyele kotela kotelo na bitumba. Oye na suki ya yote. Napona ngaluka. Ozana wa mupuse oluki déjà ko mwa mulayi kotelo na nenga mulayi. So ba tuna kota mutu ba mona gali asuki kweya. So ba mwasi ya kana tie. Luka mbali na yo.
Papa na ebi keza kana mukolo bomu na kandatio. Ezabo yunga batu na kwenda. Olbi ngo tika soni. Mbongo. Yoka lokoso mbongo. Hello oui. Okumle lokoso mbongo. Ego tela bisoti. Ebo muya yebiso manga mbongo. Boto se kaskalisme. Oh. Mama na mokuse luka mobala vina. Oh. Apona yote. Ngapo na ngai concorde te. Ba meka ba. Nazomona po mulaina munene na yo na mokuse na muke ego simba te. Ozobi lokola mwana ya po. Nazo yebisa yo. Na âge wana oyebi âge ya po te, apo ozokende kolanda ya ba 55. Yeah, il est 4 maman na zaka mna. La différence est à 20 ezala na problème te. Ozana 4 maman po nous ana ba réponse boy. Ozozana réponse te. Nous répondre mabe. Na moni lo mabe na lo bate maman. Pourquoi kozomaka munanga na lo ba kokomisa ngo mabe ka pour ça nini maman? Ngana sepeli te. Problème te. On se pose le remède. Au lieu oloba na mwana na ye makambo eza na nzela pona bola aza na carte électeur na ye pona bola mona na yo eloko yo zo olela ka lokoso mbongo bon o ngambu pa o et puis ekolo ya pese omoni ki apo akoma bo ma beta bambata baza mbongo ya kote alobi ke non apo atindela ke ba valise biso tozo bénéficier na eloko te c'est que ba momengo nyonso apo ekomi ko dinda mande epa na ye Wasi que toke na Maria. Ok na Maria wat. Aye la loko 50. Tukaboli 25 na obima mama. Yo bimi. No bima no. Azeni na programme. Maria bokende. Mama tala. Merci beaucoup. Tala rapondo ko nazotala. Sona na mai. Você que ça. Non, comprenez. Você va tête non. Non. Attention, je suis pas ton ami. Attention. Attention. J'aime pas ça. Je suis pas ton ami. Oh. Regarde un brisque boy. Pesa. Yo so 25 on a kenan no tika ndambe kenan. Kene. En fait, ici c'est le problème c'est quoi? Il faut te kana mon cœur. C'est comme bon na. Problème mes amis. Le quoi hier soko tout ça pas na boka bola. Oye na 50 euros pesa no. T'es toi soit ka ou soit 5. Yo. Ah, dis. Ouais, c'est ça le bosso. So ka boli 50 nanga, na 50 na iso. On est d'accord avec 50. C'est quoi la différence entre les 50? Tu me donnes à l'espace sacrifice na famille pour bon dimanche. Le boka tsambo boka bilanga, ya mo utwa ya. OK. Et oti mbongo te pa ya na bisonyo. Ya on a lobi ya. C'est ce qu'il faut. Ya c'est moi. Mama za motema malamu biso mwana sunga biso ye wana. Biso to ana mutu musuta bando sunga biso. Soko tango yo kangi ya po commissaire propriétaire privé na yo mbongo nyoso ya po yo kangi biso to telengani. Tala nde to fani beto liete banda tongo. Po yo kangi mbongo. O melekisi déjà. Na o melekisi nanza. Eko balukela nga poison na nzoto te. Allez ya distribution que na $200. Non, na bina za $200 pour atinda ka biso na ye. Kasi msubo yaka kopanza famille ya batu. Apo azalaki bien. Famille na nini mama? Exemple, neti mo vivre na po ya po akufi. Yo sane. O tika bloka po. Mama, pourquoi vous souhaitez lui voir? Tena tunika. C'est le boy ya kati. Na tuni poto kufate. To kufate. To kufate. Pourquoi faut ka ibanda papa yo kufi apo asa iskone. Azu mo simu. Wa zombali. Aboye ninga zamona mgaba ozwate. O atakupe ninga zana yo kasile apo akina kapoto ya zangi. Omwana wako mwana poto. Poto ningana. Oh. Ozani milango lela. Oyebi ngolela. La grâce. C'est mec na la grâce. Grâce pour e bait. Ayebi ba monyo. Ba yebe pa na yo Yo za pa na bino be pa ba parents. Ya fa na na grande sœur na nga na mama biso. Na futana. Grande sœur na nga. Apote. Boko tena na mambo afuta ndako na nete. Zala ni bandege. Mama yo. Lego lo bagi na kasa ko zelo ko te. Bon. Yo so benga mwana mkemta so simba ba Franklin boy. Tara bana mkete. Bongo. Omoni mama na pandima. Ile carte électeur. Oke dozana na mbongo ne ba chance. Ya pote. Boga simbongo. Eza ka mbongo mwana sali viré. Et viré. Mama ngata la pesi, apo mtapesi. Yem tapesa na otika. OK. Te me apo apesa. Abo mi biso nzala banda tongo. Papa na epa lobe lingi soko lia biloko vivre freti. Ngai wa. Loni. Yo bi fo nya maza bana. Makoso natika makoso na ngeni wa. Natika makoso. Yo changer la miso be. Papa. So ina ke ngoto tikila mer pona to kitono ya mama. Papa. Mama, nga soko lambela nga filet. Ile filet.
mbisi mobali wana mikolo mikolo na kubika file file kasi eza nini yote eza makambo akisalaki ndenge ti eza likambo akisalaki wana basalaki ndenge ya mwana yango file mpona ndima yo ngai naliaka mbisi ya mai ngai naza mwasi ya kisangani ngabokilo mwasi ya po mama problème te nayebolaa otutelinga lituma mpenza na kati eboka osalenga liboki ya mbisi na lifolo toto mafuta na motema lewato moni nazo naza nango nakolela mwasi nakolelo te bato bayamisanga engana na matanga na yo okufi me papa mbali nazo kolela te pana papa vraiment papa osekisaka merci papa kombo nani oyebisi biso te nga komonaka belle natonaki kombo te nani belle vue aba kombo osali yo moko to kombo mpena tata na mama te tata na mama belle vie nalinga lelakisi yaya nani mama c'est bon on a koyeba te aussi numéro na ngai grâce apesa numéro na ngai merci maman maman tukala bien apesa biso mpe ya liti problème ta nakopesa bino kasi ozopesa napesa mama oza na téléphone 089 02000 maman na bino azwa répéter mamba kotia na mode avion 21 so benyo rama quel avion 089 02021 belle vie oui maman bon botika bien maman ali bino mingi aposa baguna ngai wala eza ba fosete papa eloti merci beaucoup papa yope ateleko boya kaka ona eza kitoko kaka seke nde ta ya bagrâce tala ta ineno na apo akoboma mwana bato azalaki mwasi ya mwana bato abelaka age metema ya mwasi ya grâce oyo apo ferenza apeti ye vilunga aza mwasi wana ya grâce olongisaka seke apo amonaki ye na grâce na Kinshasa lokwa yemise etondaka ta biko bango peti nanga tikelanga pasi mboka oyo eza mabe biso bamikolo bapozwa dese foto koluka lokuta kokosa memona mikazo misa $200 na pete epuis yo mpe biloko bana mike oyo ya kotiaka bambongo na nsima telefone jour nga sikoyo nakozwa $100 na ntina nsima eza $1 bokomi bino nyonso boye mpona nini mponi bomonaka eloko te na kisasa batelefone nyonso ekomi na mbongo na nsima bambongo eza bafaux billet to bavrai billet eza ya vrai me baosala nango nini $1 mais mpona nini ka $1 efanda mpona nini ka dollar fra congolais bozalaka nango bino boza baanglais yango wana bokoma na bafeti ololia la mer nakaelia to nakaelia nani mayayo okabola na bana nani ngai ntango olela akabola na mutu te baza jour moko mpe tokobima tekeneso na piscine ngai piscine soko mibwaki na piscine mai nyonso ke libani atikali ye moko bafo balatisanga sauvetage ifo toverifie biloko ebele bakarte électeur na ye odindami carte électeur amona bato likambo nini aza alobiki aza mineur te apesi age na ye 38 ans ozomaka complexe yo mpe lakiseki neti yo mpe oza pene oza nani ntango yo azobana mpe lobi yo mpe obwaki neti kabelo sombelanga te bato kana sa na ngai yo mpoza na $100 loko ya $1 bimisa ekoma sa $1 bongo ye kabelo ndenge atie na motu wana faut plonger ba 300 eza nde ya moko awatamana $300 na motu balakisisa bamabe aza na 300 na motu ne ndenge 300 nazoyebisa yo wana commerce ya mama evida penati fond de commerce ya mama evida sala baje nakati ya basinga koloyo kangolinga ye na libulu ya masumu D'accord. Je me permets de parler liboso ya maman Nayo, qui est ma grande sœur, liboso ya grand-père Nayo. D'abord, comme naina loba na baina na yé, parce que j'aimerais bien arranger ça bien avant que na comme naina loba. Décor, tu ne reflètes pas l'éducation au Bissoto Zui et pas à Monsieur Kofi, mon père ici présent. Tu ne reflètes pas ça. Papa n'a Bissoto pas fait cette éducation au Tozalango Boué.
Azaki ministre était. Il fit professeur. Tokolika awa na lupango. Ndenge to botami ndozo mona bondenga na botami na grande sœur nanga. Ndenge Léa botami na Gesho. Ndenge baboti Pierrot na grand frère na biso Serge. Ka ndenge biso pe to botami bo. Mais ce qui me rend un peu je ne suis pas fier de notre famille. C'est le comportement, il y a étoile, décor à soi na bana basi, décor à soi na ba garçon, aza réputé garçon matumboli, garçon soit bambi libange ratarate, garçon soit lobelo likambu, ezoki si pota on dit boto sali césarienne. Je ne comprends rien. Où est-ce que tu as ramassé cette éducation qui ne reflète pas notre famille? Tu n'as pas la profondeur, il y a raisonnement, il y a monsieur Kofi. Parce que tu n'as pas de père. Tu n'as pas connu ton père à toi. C'est cet irresponsable-là. Tu ne l'as pas connu. Alors tu devrais soutirer... Non, s'il te plaît. Moi, je n'habite... Comment lorsque moi je parle à mon neveu, Yozo aussi temps pour le défendre. Mais c'est la honte. Cette honte... Maman, soit tu n'as télémis dans la noko nanga zolobela. Kasi yo mtozo sambisanga. Metika noko nanga lobela mabe. Ya poemte. Nazo lobela yo. Kutu ya pa mobela kosu ti nzambe kutu ayeba kanga yo mungongo ango. Moi soka tika ko mungongo normal ndebe to yebite soto ngito suka wapi. Mungongo ezate no sola mikolo nyonso. Boso zaka la mungongo. Il fait beau quand Nzembo JB sur l'école, sur l'éducation de l'enfant, vous allez comprendre. Ce qu'on se doit l'oteiller. C'est comme ça que tu es en train de prendre son avenir, de brûler son avenir. D'accord, ça va. Je passe. Est-ce que tu as un conseil? Non. Nana trois amis. Moi, je vais pas on a bombarder ka bangi. So na ma bena lina sa famille na bino ko melango. Onya so na sa za naturel. Noko sola na ngai. Tango touché papa nanga, au respecter ngate, amkolo na osko na lobande tini. Tu as connu ton père toi? Oui. Tu as connu ton père, il s'appelle comment? Ces messieurs là s'appelle comment? Moni. Vas-y, réponds-moi. Monsieur, moi je suis avocat de formation, je peux te faire arrêter. Ok. Non, je peux te faire arrêter parce que tu es nuisif dans la société là. Ah, ok. Peu importe, dérapage, il y a Pierrot, il y a Gesho ici, oncle Nayo et tu ne peux pas prendre au cours de la discussion de placer dans Bangoti. Et la prochaine fois, moi je veux faire appel aux agents de l'ordre si tu es fouetté ici. Tu reprends ça. Je veux. Pierrot, Azala Bokaboli. Maman. Au santé, non Pierrot Azala Diabo. Makambo témoana. Non bundela bino. Soit manqué no ko ngalo ba jamais ko manqué no ko te no ko nga tangi. Mais no ko condamné nga. Doit ngoka. Toi tu dois faire des leçons morales à Pierrot. Enfin, papa. Je voulais dire ceci. Obotami yo Mandolina na Janine. Janine aboti Léa, aboti Gesho yo na Kofi. Mandolina aboti Pierrot, après Kobota Pierrot, aboti Serge, après Pierrot, Yona Koufi, Serge Azungolu à Kepoto. Tokoli a on a le pango. Makambo. Yona ami bendi na ye. Bosika ki mobala Koufi, atikelo le pango na côté soki a lifla. Mais ngana betara tour na kenda rotala tata mosi Makambo. Elle est tranquille, elle vit en toute quiétude et pas naïe. Manque de considération, manque de respect, manque de humanisme. C'est cette famille qui, de plus en plus, ensemble, ils osent la déchiqueter dans les valeurs. Papa, là, moi, je te reconnais sage, hein, avec beaucoup d'intelligence. Mais regarde un peu comment est-ce que ça divague ici, les injures, toute une ribombelle de malpropre. Il y a comportement à batunde ba nyamamba vandakawa respect zate oncle nana neveu na bazo fingana comme ça bazo simba na nzoto papa je risquerais bien roya un jour mususu à cause de celui-ci ba manquer au respect. Moi je voulais proposer ceci et je trouve que c'est bien bozonda ko bocha locataire comme si to keno fana malembe yaya malembe garantie au ba opesa awa et permettre à ce que
papa oluka esika moko boye ya kovanda bipai eza kuna comme ça mbongo babando futa awa efutaka ndako kuna tata mwasi makambo la fait awa bato baza awa balocataire na ye ti balocataire na ye. Je pense que pour nous avoir un respect awa c'est ça, éviter cette guerre papa. Hein? Aussi ici. Ben oui. Merci. Yo kangai. Yo kangai. Oh, dis. Merci. Nayoki oyolo. Décor na yoye mta débordaka. Ce n'est pas moi. Décor na yoye. Maintenant tu as posé le problème, il y a des côtés. Mais pourquoi la condition n'est pas si tolérable? Non le mabé. Écoutez-moi. Ah. Je disais ceci. Nayoki ndongo lobi. Pour nous quand le bélo a m'habité, ta maman. Batamaye le balobé. A tout ça ba projet au bon samokili. Son bon ezate comme sorcellerie. Au moins la famille humanisme ezate. La famille humanisme ezate. Mutabo lingo atangi bien. Hakota humanisme wapi. Hawasoma lupango mona gombe. Hachango piscine. Wa bineve na ngo finga libanda te swanga finga mibwati na piscine. Maile mbisaka. Nous avons courage au Keswan. Tu as fini? Hein? Famille déchiquetée. Tu as fini? Tout le blanc kabali ba gros moment kaka po. Yoki amokali. Mama tozana mawako. Tika papa zolo ba de. Tika papa zolo ba. Bon papa na ngasalioni. Papa na ngasalioni. Tu as fini? Tu poseras le problème de ton père à ta mère. Au père ça adresse nelelo. Donc la famille n'est. Bando pota mati lolo boy. Ou le adresse na été. Na ajo combien na ngoko no adresse ya adresse. Tu t'adresses à moi ou tu t'adresses à ta mère? Tu t'adresses à moi, monsieur. D'accord. Yo kanga. Eh. Na baninga mabe. Ko refléter image à moko na bango. Je disais ceci, d'accord. Mais tu sais bien que moi je suis pensionné, je suis retraité. Maintenant, mais je m'adresse à toi, oui ou non? Je t'écoute. Je t'écoute très bien. Il reflète ton éducation, l'éducation de la famille de son père. Quand vous donnez naissance à un bandit du coin, vous vous attendez à quoi? Sa sémence c'est Robimsanine. C'est de la barbarie que vous mettez au monde. Hein? Papa, vas-y. Papa, vas-y. Monsieur, tu blagues avec moi? Tu blagues avec moi? Monsieur, tu blagues avec moi? Hein? Tu blagues avec moi? Je veux te rosser sérieusement, ok? Je veux te rosser sérieusement. Bien avant de faire les études de droit, je fais judoka. Je veux te rosser ici. Barbare. Vous avez fini? Je disais ceci. Gaï nous a déjà retraités en ce moment. Allez trouver une maison ailleurs. Et que si n'a pas ça, mon ya courant, n'a pas ça, mon maï, et patati patata. Est-ce que je vais avoir tout cet argent? Et tu sais, ta soeur, Abota, Tala Mwana Oyo, il y a une décoration moi aussi. Nabimana ye. Nakende ko futek nang no vanda na esika mo. Pour avanda wapi? Akubanda ulukela. Pour avanda wapi? Tous les jours. Hein? Pour avanda wapi? Ici là, ça ne tient pas. Pour avanda wapi? Na ba cousin na ye. Hein? Et pas une sousou. Non. Tu sais, hein, le chargé de Nyamaka, c'est mon ami. Je vais donner ton nom. Moi, je vais donner ton nom. Toi là. Je vais donner ton identité. Bah, Rosoa, ok, service national. D'accord, ça y est, service national. Moi, c'est non peut botter moi. Moi, je vis au campus. C'est la colline inspirée. Je ne suis pas dans les désordres. Je suis en train de bien planifier ma vie et vous allez voir le résultat. Alors, si... Monsieur, ok, les services nationaux. Ils prennent du chanvre et tu veux amener cette histoire ici.
J'attends que tu réagisses comme l'un de tes amis. Bimao. Réagis le roi mon réagis le roi mais la bombée. Bimao. Encore réagis le roi mais la bombée. Je veux te rosser ici. Toi tu peux, viens ici. Je vais appeler mes frères à Robert. Gacho, Pierrot. Mais comment tu peux donner naissance à cet énergumène là? Dis, monsieur, barbare, tu es un barbare toi, ok, fils d'un chimpanzé, tu ne connais même pas ton père et tu veux crier ici. Je veux t'envoyer au service national. Ok. Nayana kuto mankaki Gesho Rosper ou mankaki Pierrot au Kenya hotel locataire na douche. Tu vas voir. Tu sais, donc papa n'a checké l'histoire na bâton. Oh mais non. Et tu n'es même pas beau toi. Tu es un accident biologique toi. Tu es un accident biologique. Tu ne nous ressembles pas. Tu es un accident biologique toi. Tu es un accident biologique. Tu n'as pas nos chromosomes toi tel que tu es là. Moi je pars. Je pars. Je pars. Et tu dois prendre une décision pour cet énergumène là. Ok. Papa t'a dit $. Vous prenez tout. Je suis un avocat de formation. Mais tu n'as pas t'a dit $. d'Acosta. Cet accident, toi, tu vas voir. Tu vas voir. Ok, service national. Avocat 0 procès. Si on pas français, bon, donc t'as $, à pas mon tu peux me donner la place. Monsieur, je viens de défendre un très grand procès. Ton père n'a pas mon niveau. Ton père à toi là, il prenait du chanvre comme toi. Regarde son visage. C'est pas moi. Tu es macabre, tu es sinistre toi. Et bien là, français, on l'a bien, t'as $, il a la tête. Il y a ça, ok. Tu es Nassé, papa, MP Sanaï Sayo. Nassé, papa, MP Sanaï Sayo. Tu qu'il est tellement quelque chose, tu Yamawa. Bogar, yagate. eloko mato ovandeli biso ya nini abimai déjà ti so ozongoki vaya na chambre no ti oyo ofandela so moke obaye naotozwa ye apo natiki ye mpe déjà na flat nini naotozwa ye apo ye apo Firenze aza na Kinshasa parfum de bonne odeur aza na Kinshasa merne sayo vio wana aza mystique apo aye moto azoya ne kina mesana edala na nzela ngo me alati lokwa moto azo non bobota mwana mère mwana nga ndeni papa apo fiso bazoba tobimite tozozela ye yoke kozwa ye boye boke na flat c'est ça non apo Firenze aye aza na Kinshasa botonga mbese oke ezoye bondo nzima te bokasi na ndoko sa yo otiki ye na flat natiki de na flat otiki na kuna nde abi akoya boye après kolala bafatigue et tout ça après kolala après bafatigue biso ndakoyela so nini mwana okoleka nao na epa baparani otozwa bénédiction ya mabele nayebisi ye mais vu bafatigue et tout yo moyebi nzela ya njilo wana batracasserie et tout na aéroport compliqué nanu na bafatigue wana donc azalaki obligé abi alala nanu akoya petit frère na ye bokomplika biso mpona ye akolo kwa tozala bacoussin toza baleki ne propre mwana ya bato soka ye amonaka nanu baparent frateleki biso na valeur bomonaka mabele tolobaka mpo nanu boboti te grâce lobi bokokoma baparent bokokoma na place na sikoyo yango nayebisi yo ti sikoyo ntango obota bana na yo omi responsable omoni mpenza monana azosala makambo apo azosala sikoyo eza ko azonéglige yo parent na ye obanda koloba bia baboti nanga apesa fraction pa banani
Takala na ngapene tambola na réseaux sociaux. Papa nani ngamona kombena Papa na papa makambo yindi papa na papa bimisa un papa responsable wa boti ba tama mo bimisa tama mbozo bimisa yo ye na kisasa abenga ngasko ponani. Mais où est le mal? Où est le mal? Si quelqu'un lobby azoyi azola ngana tiki il est fatigué makaso. Ye bakabe yo mo parfum. Yo zo mona le mal te pona no boti te. Flat na ye ko kota ayebi milimo za kuna tindika ngomi moni mnagi yo pona esili. Ayebi milimo na kacha flat wa. Il faut yana ne pas ba para ba pamboli ozui bénédiction amabele ya ba koko. To la musi ba koko to pamboli yo. Grace. Wana kani. Oh. Wana kani. Wana kani lepa ngati. Papa ngana loba soute yo benga koto lobi so sisi na zonki. Te yo do ye na vantar. Loko lo to tike na flat o kena aéroport so ko koma roulage so yo ne mto koma motard zo ke kata bakal nyoso. Alors yo vandi. O bien na tike de na flat abia lala na na koya. O ya pesa so ba griffe. Oya kopesa so nani ke alati kitoko, alati bagi to sana. What's going on na corona ndio le kangawa? Azo le kambangu na flat eh. Ila te corona ndio yelinga papa. Foto ke ni nerbe wana ko akufa na. Mwana ya mutu. Bidonga na bimite journée mobimba pona zozela ye apango ni na la saison poto. Sia. Iba bakenda poto liboso. Yebi seri banyara kos ba ni poto. Bakula mam. Poto ni ngaba balwa yake. Mo na ebite o ba papa na zo poto Césarien. Kanga na munokote. Poto Césarien. Yo ko kanga na munokote pona ni. Yo ko fano kimate pourquoi? Bosala ndima. Tika bakolo bana balo bakona mwana na bango yo so kota nini? Makamsu bolo bakanga za lo roi bomo kangila grand frère na biso nzela. Yo. Oh. Ben oui. Yo. Oh. Yo ko tunazala na kangala nzela. Oh. Telesa kimbebo kuna na kangala nzela. Tama tena ba persona na ndako ana longola kyango. Dentifrice on pas na mbeba vola na longola ka. Oye bazo kangele nzela. Hotel sama lokola sima makabu na kangelo nzela tena ke lokangala ne mwana ngambo na boti auti poto. Allons allons. Grâce. Longwa. O mata ino pe na avion to suka no ko zo mona avion ndenge zo kela. Wani ni soni po moniete. Soni, ga soni. Oh, nga solo bana nga soni. Oh, ta grâce. Azolo bana nga soni. Évitez ma pardon. Oh, nga soni pona moniete. Ba sentaka ba méritani. Grâce ko sentete penano. Donc, qui personnalité qui ta penano, ce ko ngamona ke tike. Mi mo yengolela za. Ai, benga mwana po. Yebiseka papa sali loko mona réseaux sociaux. O sepela na. Na olinga ngote. Esa bêtise bon pona ni. OK, ko sala ngo pona apo. Na ko titre. Pona ni. Na otika ngabo na mi nzoto ya apo esambwe. Pona ni. Po esa papa msute. Ngana fo papa. Pesa nketch. Pourtant non, pesa nketch. Solo to na ndenge ki muyibi, mukolo no da comprendre que non, o lata ki yango. Sikonde emona na tena na pose zongo kuna. Na ba ketch muke na ba ketch belete. Biso ba ketch na mi ngone da pembe yesa ba rose, ba orange, ba bleu, ba nini. Donc pesa nketch parce que o lata no so no da mina ma pa ko lati. Oh, papa mutu eh. O ba pa mutu. Na o lata ketch. O ba pa mutu. Iba go ketch ba guna. Oh. Otava ketch na tati. Drapeau Jamaïque. Yeah. Drapeau Jamaïque, drapeau Cuba. Ah, au comprend là. Jamais drapeau français, on a mon drapeau français n'est pas au comprend on appelle la couleur on a été. La couleur des têtes. Au Brésil. Au loup là on m'a cassé. Au rappelle la couleur là au Brésil. Nous sommes là. Oui hein. Ah parce que on a ketch non. On l'a ticket nanga. Et puis au bon bien quelque part, aux autres parce qu'on a les qui ça n'a pas ça na yango. Na ko ba ça na tena ba bezela onanga. Ndenga na aboué. So na vieux, c'est na mi bati. Donc ndena mi yebi na vina la ta ketch on le sait na mi yebi te c'est na mi yebi te peut-être que so mi yebi te c'est pour la vie que tu la rappelle la bunda ah garçon bien là qui propre si on a sali gaffe na devi ketch non na zoba moko na devi ketch non na yebi te ko tout na sur la volonté pour na boye ni la yebi ke na ki
dola to sur la tête ngala yebi ngamu na biki ngala yo to sur la tête et puis ce que take mutu na bani oh ngala mi kesho sur la mutu te na mi kitsa na de paquet ne oh na mi yebite ko sakera bon tout na suka mabongo pour na mungi o to sur na non la famille moko to ba cousin tu comprends toi cousin mais na âge o bi moko lekina mo moi exactement yo ata wala ke mo kona e bonté siko yo so respect faut ça là pour non ngai so ke bungi ba jeune garçon boy to lancer ngana respecter yo faut respecter on va voter na janvier voter na moni essaye faut cette différence faut na yana yo et ça et moi c'est belé na mona mo liboso na yo na monsieur on manque de leki on ka leki ngona et le reste c'est biso ka ndako pour tous ensemble to ma la porte moko nini yango on vient à donner yango on a fou là yo on a fou là on moni question na pembe catch nanga pembe ko nini na semaine ya rouge naomona ngote ozomona sikoyo na ko fête mo batie na moni ebite na ebaki masale mo parce que torata rouge blanc parce qu'on a comprendre malamoko a dit que c'est dans le voiture sikoyo yo je sais non d'accord toi t'as même toi t'as même ngane toi numéro moko toi pas moko ya ka zako ngana vie ya ka ala ti catch nanga abonyo ko ko sonyo zonza abla catch nanga ya sabe catch nanga ça catch nanga Pierrot, c'est quoi ça on a quoi tu dis si on a quoi tu la Monica tu sais quoi ah question petit garçon mais tu vas yo kabino na carte on a fou on a fou on a quoi tu Monica tu non pourquoi tu n'as tourné aussi là tout à l'heure na wana muzusu wana ba ah Pierrot tu la biloko ngana ocho mona ina ketcho na maboko soko tsona kata ya sac na ye on a fou na froté zela mususu te na kolanda bobelisi nzela na yo nanyalakisanga nzela ya solo bobele yo la vie la vérité le chemin mosusu te se yo yesu nzela oyo ekosaka te se nzela na yo bayebatalelaka yo bayokisi